yango il faut tokabola, il faut tokabola eloko oyo tobengi bokoko na ndenge ya mabe na bokoko na ndenge ya malamu. Poso tosoli yango kaka vague bongo. Merci, merci. Merci ndeko Odon. Peut-être wana nde lokola omoni nanu clair na introduction na ngai te, tika nakota awa na section oyo, peut-être ekosunga yo mpo oyeba ete tosi totutaki déjà clarification entre misala oyo emonani na banzela ya bokoko oyo esali kosala ete kufa esili kokota. Titre ya likambo eza bokoko te. Titre ya émission na ngai ezali kufa ekomi eloko ya pamba na société na congolaise, parce que toza kosala statistique ya 8 millions ya bato baza kokufaka na est, mais toza kosala statistique ya nombre de bibembe oyo ezali kokufaka chaque jour na babalabala na biso te, suite à une certaine négligence ya bato. Aza na mbongo ya 1000 francs mpo akende kotraitele mwana te, mais akei na bokoko, akei na tradition te. Je suis très clair. Oyo alingi adefendre bokoko oyo ngai naza kotindika na coin, napesa yango hyperkit ete nazali kolobela utilisation. Nalobaki bien, nazali mwana ISTA. ISTA signifie Institut supérieur de techniques appliquées. Quelle technique? Lakisanga koma kobongisa télévision. Ce n'est pas que nali na inventé télévision pa place oyo ngai nazali. Nazokende na liloba appliqué na société na biso. Nazali kokende na bokoko appliqué na société na biso. Application ya culture na biso, ya tradition na biso, elongwe na tradition, ekomi na bokoko. Bokoko oyo na kala, na les années 50, 60, ezalaki kolobamela te. Na 2011 bokoko ekomi une certaine religion. Na ntango na biso, les années 50, 60, bokoko ezalaki religion te. Il n'y avait pas un père spirituel na babiloko ya bokoko. Il n'y avait pas mutu oyo azali chef spirituel likolo ya biloko ya bokoko. Il n'y avait pas église oyo ezali ke yaka awa bapesa yo mai ya bokoko. Il n'y avait pas une église eza kotindika bato keye na cimetière, yela biso mabele ya bokoko. Il n'y avait pas sino ke mutu alingaki bokoko, zonga na village. Place oyo nakomi, tika nakota na section oyo. Ngai ntango nasilisaki ba examen d'état na ngai, nazongaki na internat place nazalaki kotangela mpona kende kofuta minerval ya petit oyo azalaki kolanda ngai na nsima. Nakei kofuta, nafutaki kamino, nazwaki kamino wana. Bato wana bayebaki ngai parce que nakolelaki mingi na internat wana ya Nkolo. Na retour nalalaki epai ya préfet des études na ngai, ndeko Veron ayebi ye, Dovel. Kolala nalalaki wana na ba 5 heures du matin, 4, même pas 5 heures, ba 1 heure du matin, kpak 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 kpak, bato baye kotoke porte, baye epai ya préfet des études, directeur ya école na biso, ke pesa biso garçon oyo aye kolala awa, parce que na heure wana internet ezalaki ya kokanga. Ngai nakendaki quelques semaines avant mpona kende kofuta mbongo ya minerval mpona koassurer classe ya mwana ya leki na ngai aza kolanda ngai na nsima ya baétude. Directeur alobi ce n'est pas possible na heure oyo, na une heure oyo, ngai nabimisa mwana oyo aye na ndako na ngai, napesa ye epai na bino. Mais eh, abengaki ngai na salon, abi: "Est ce que Zambwana oyebi d'abord bato oyo?" Nabi: "Oui, nayebi bango." Me baye kosenga yo okende na bango. Place nazalaki, motema ebeti kaka na bi: "Oh, est ce que par hasardement ndeko na ngai akufi ou quoi?" Natuni bango: "Est ce que toza na ebembe? Est ce que likambo ezali?" Parce que ces gens là, bagarçon na baabele, bazalaki bayaya na ngai, nayebi bango. Balobi na ngai: "Oh non, problème ezali te, toza na nouvelle tokopesa yo, me tokende mpo na famille na oyo baza na besoin na ngai." Préfet atuni ngai: "Oza sûr na bato oyo?" Ngai nalobi: "Oui, nazali sûr na bato oyo." Alobi: "Alors bima, kende na bango lokola osengi yo moko mpe okende." Nde place wana nabimaki, namataki na kamino. Ntango nakoti na kamino, bandeko bolanda ngai, chauffeur na côté gauche, na côté droite babloquer ngai na kati. Babi: "Lelo okomona, tozokende na yo kuna lelo, soki okondima te okomona." Na mokuse, bakumbaki nga butu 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 ti 2 heures du matin na ville moko ya kotaki mvula kuna na côté ya bainera. Ndeko Veron ayebi côté wana, kuna nde ye akoleli mingi. Nakomi wana, nakuti village wana batie baminda ya bakolemane, bakifonsoni, bambunda eza kobetaka tutututu, bato batie tie babiloko ya bokoko, bazebola, bato batie tie bankula na bilongi. Ndenge ka boyebeli batradition na biso ezalaka, tradition versus bokoko. Yango tokomi, mama Conscience elandanga yo moto oza kosenga tradition. Tokomi wana, bato nyonso bali koloba: "Jacques ye, Jacques." Parce nga vrai kombo nanga Jacques Zambwana, nabotamela nango. Kombo ya Joakim naye kozwango na Angola. "Jacques ye, Jacques ye." Ngai natali na bipe: comment toute cette population bayebi kombo na ngai Zambwana Jacques? Comment? Nakamwaki, babi okondima kami nango ezali kutu na minda te, tonga tosala accident nzela nzela. Tokoma na bavandisi nga na pembeni wana, namoni bamama misusu bazali na mabele, balali lali, a libumu pasi, bamosusu miso emonaka susu te nini. Babi yo mpe okokoma neti bango. Na bi ah, na likambo nini? Natuni bato bazali na camion, bamasta totanga na bango, bamosusu basisa baklasse avant ngai, bakoma bachauffeur ya camion wana. Babi yo moto oyibaki mbongo. Na bi ngai nayibaki mbongo? Babi oui, ntango bakumbaki yo na internat, mbongo ezalaki na kati ya mutuka oyo, mbongo nyonso ya versement basalaki par jour, yo moto ozwaki yango, yo moto oyibaki yango. Yango wana toye awa, mama ndona oyo, mama mbikudi oyo, ki église yo nzika, bango bayebi Bakongo yo nzika, bokoyeba ye très bien. Ye mama ndona na bango, ye la prophétesse na bango, c'est l'église de réveil, c'est l'église spirituelle. Bamonaki ngai, ezalaki ngai. Ah, ça va, navandi wana, preuve preuve, vanda wana. Bazwi escargot moko ezalaki na singa, balobi loba ke soki ngai Jacques te, ngai Jacques moto ayibaki mbongo oyo, escargot descende. Nalobi soki ngai moto ayibaki mbongo oyo, escargot descende. Escargot ekitaki. Ah, babi olingi to reprendre? Silabi to reprendre lisusu. Soki ngai nayibaki mbongo, escargot descende. Escargot ekitaki. Donc bademontre yango ke ngai nayibaki mbongo. Mais ngai na motema nanga nayebaki jamais nayibaki mbongo wana te. Nalobi nango ça va, bolobi nanga nakomande escargot na ndenge nalingi. Immédiatement na utiliser science na ngai ya math physique nasalaka, nayebeke un corps eza na espace ekokita sous force ya pesanteur kaka, mais corps moko ekoki kozala mabele mpo esala apesanteur emata na likolo, jamais ekoki kosalema. Na bi truc eza koleka awa. Nalobi na mama wana ke simba so escargot ndenge ezali, asimbi. Nabi bo, parce que escargot ezali na katikati ya singa, soki ngai Zambwana mutu nayibi mbongo oyo, escargot monte. Mama wana akangi escargot: non, yo petit, keba, yo yaka mpo ya koyebisa biso nini akosala te, mais yo sala oyo biso toza kotinda yo osala. Na bia soki pouvoir na biloko ya bakoko ezali, pourquoi pas ozwa escargot oyo na puissance na yo, mama ndona, yo mama mbikudi, yo tata prophète, boza awa, bomatisa yango na singa. Babi oyo esalaka boye te. Kanda esalaki ngai, nazwi singa yango, napasoli yango, nafingi population nyonso congolaise ezalaka place wana: bie bozali bazoba pour ne pas savoir que mama oyo na balaboratoire na ye na panzi yango. Est-ce boyebi te ke singa mibale ezali awa? Soki aningisi singa mosusu, escargot eutiliser force apesanteur na poids na yango, ekiti na se. Mpo boya kokosamaka ke yango moto ezali force na démonstration ya bokoko na ye. Place wana nazalaki, bafamille oyo, bamama na bango, bandeko na bango bazalaki na bibembe wana, presque bazalaki kokufa, bamiso ekangama bango, bamelisa bango bankelo, bamelisa bango bamai mai wana. Nga mpe eza kozalanga na pembe, namela yango après ke confirmation yeke ngamu na yeba mbongo. Papa ya village wana, ntango amoni bato wana bazalaki na pe, babi ah, donc biso mpe escargot yango kaka aza koutiliser mpona kokanga bandeko na biso bandoki, bla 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 bla. Donc eza nango boye te. Na biboza bazoba, na fingi bango. Nkolo ya village na minute wana apesa ordre na tata babengi koma soki yo nzika ke longwa na village oyo na butu oyo, nalingi lisusu koyoka yo na konte na ngai te. Achassa bango. C'est moi Zambwana moto nabenganaka na faire échouer église ya Yonzika na Bakongo na kote ya Inera Mvoisi. Papa Vero Mulumba ayebi kote wana, ngamu na chassa bango na 1978 79. Donc c'est pour vous dire que tradition tokosama te. Mama mise, mama nani oyo euti kopema, mama, mama Feza euti koloba awa, troubler population congolaise te. Quand on parle de la tradition au Congo, on parle immédiatement de la culture, et notre culture est reliée na bokoko. Bokoko oyo ekotisi buzoberi ya kosakana te. Bokoko oyo rien à voir. Vraie tradition, tradition bakoko na biso ezalaka de 1950 ti na sekuna de 1960. Na rappelaki bino Mobutu Sese Seko avec le ministre des Affaires culturelles qui est papa Etienne Tshisekedi, bango bato ya liboso bakosaki authenticité na Congo. Bakende bavillage nyonso kokongola bampungu, kokongola, kopesa bachef ya coutume nyonso bavaleur. Et ces gens là, ntango bazwaki valeur na Congo, bakomi kotambola na avion na Mobutu. Congo nyonso ekomaki l'église catholique, babike kotengola église kimbangiste, tengola partout. Moi je suis mwana nakoli na 60, 70, 80 tina data lelo oyo, nazali na esprit ya justice mpo na kojuger mutu nyonso, mpo na yebisa yo Congo tozalaka na biso na makambo banganga oyo te, tozalaka na makambo bokoko oyo te. Mobutu na ekiri na ye, bato baye kokotisa yango, mutu esaliki ntina data lelo oyo bokoko ekomi koprogresser na tradition lisusu te, mais na buzoberi. Nayebi te, mama mise, soki oza na likambo ya koloba mpo na kotisaki na kala, olobaki nazela nano. Soki te, toke na mbuta toko. Mbuta Toko na banza nakoki kopesa yo antenne kuna. Matondo. Nakanisa papa Joaquin olobi eloko moko, bokoko ezali nango mabe te ndenge mama na ngai auti koloba awa. Mais ezali nde bato oyo bazali mabe oyo akoki koya ba fraudeur bazalaka na eloko nyonso. Tete a profiter na sima bokoko asala ya ye mabe. Ezali pe lokola ba pasteur. Ba misusu alingi kozela te kete atanga ti na suka yambo batia ye loboko akoma pasteur. Mais lokola aza presse, azotala but moko boye, akolinga asala eloko wana kamwa mbangu po atteindre kamwa objectif na ye. Ndenge moko pe na bokoko. Bokoko eza nango mabe te koyeba culture na yo. Po soki tolobi yango na lingala bokoko e sonne mabe, mais soki tolobi yango na français ekobima kitoko. Mais batu nde ya mabe bakoti kati na bokoko. Ou bien batu mabe bakoti pe kati na ba pasteurs. Voilà esika trouble ekoti sikoyo. Tokomi api ntango moto azoyeba te epai nini akende. Merci. Trouble ekoti. Merci Mbuta Mfumu Toko. Ngai ntango naza koya nakopesa bino après ke ndeko Davis apesi biso musique, napesa bino ba section oyo makambo ya bokoko esili kozwila place na yango na demonstration na yango pourquoi tokima makambo ya bokoko oyo etali ba tradition oyo ekomi kobebisa biso précisément na liwa. Émission na ngai ezali ba liwa ekomi eloko ya pamba na bini na biso. Pourquoi ba poison ekomi ya trop na cité? Pourquoi ba mbazo ekomi ya trop? Pourquoi ba malade ya mpese ekomi ya trop? C'est parce que licence ya muntu kokende koyekola ba misala oyo na bato bayekoli misala oyo bakomi ya trop, ba développer ba poison oyo, ba développer ba microbe oyo, microbe yango ezo circuler na cité na biso et que l'état na biso aza incapable ya ko contrôler ba biloko oyo ekomi ti na poto na ba avion ekomi koya. Sinon que tango toza kozonga na nzembo oyo na nakoyebisa bino deja ke soki colis eza koya euti na Afrique, yo mobali euti na kota mwasi na yo keba, yo mwasi colis yango euti na kota mobali na yo bapreparaki yango kuna keba, parce que culture oyo ya développement ba microbe oyo ekomi science moko unique, science ya mayele ya kindoki ya kidiabori ya kibuzoberi oyo ekomi bien développé. Et puis ti bato na poto basili kokoma yango, baza ko importer ba microbe oyo na ba avion eza koyelaka na ba cargo. Ndeko Davis, pesa biso nzembo komisa ntango nakoya nakopesa susu mama Igete et puis ngai nakopesa susu conclusion na ngai. Bandeko toza na ba minute ya mike etikali awa. À vous l'antenne, ndeko Davis. Ndeko DSV, soki ozali wana naza kosenga régie apesa biso musique mpo ngai na tire conclusion na ntango nakozonga. www.radiotelelisolo.com. Je chanterai pour toi, Alléluia, Hosanna. Je danserai pour toi, Alléluia, Hosanna. Je chanterai pour toi, ô Seigneur, Alléluia, Hosanna. Je danserai pour toi, ô Seigneur, Alléluia, Hosanna. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Chanterai pour toi, oh, Alléluia, Hosanna. Je danserai pour toi, Alléluia, Hosanna. Je chanterai pour toi, ô Seigneur, Alléluia, Hosanna. Je danserai pour toi, oh mon Dieu, Alléluia, Hosanna. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je te raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de mon allégresse. Je chanterai ton nom. Merci, merci, merci Régie. Alléluia. Merci, merci.